Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Dès qu'il revient, tu dis à Marc House qui continue le travail, qui continue à insulter Fally, qui continue à insulter Werra, qui continue à insulter Koffi. Ça va payer, ça va payer. Partout, ils vont aller jouer en Afrique, ils vont taper poteau, un gros poteau. C'est le poteau qu'il a fait au Cameroun là. C'est le plus gros poteau de tous les artistes du monde. Le plus gros poteau qu'il a tapé. Fallait tuer le palais de la culture du Cameroun. Il a tué ça. Lui, il est parti là-bas, il est parti taper poteau. Dès qu'il rentre de Kinshasa, il envoie Makaous. Allez, demande-moi encore Fally, demande-moi Koffi, demande-moi Werrason. Voilà le travail. Le chien aboie, la caravane passe. Ah, moningaki asali makambo bien, ozondimaka te, nyonso balobaka yo, parce que toza na po moko, namoni mpena ke mutu pene ya mo ezosala bien te. Même image ezomona, mon frère. Là, je vais te dire là que ta tête ne fonctionne pas bien. Ta tête ne fonctionne vraiment pas bien. Faut bien regarder. Tu étais témoin oculaire avec ton français là-bas. Toi, tu étais témoin oculaire. Soni Congolais azalaka mpena peureux. Namoni mpena place oyo bapere bamonanaka. Bobeti concert na bino, esali mpiaka, biso tokipe te. Mais na baartiste oyo bakenda kuna na mboka wana, bozo reconnaître ke moto aza nzambe na bino oyo atondisi Fally, moto oyo abeti ke. Te, mais concert eleki bien, ezaka ya Ferre Gola. Donc concert eleki bien ya Ferre Gola oyo tokendaki na bavisa bien alors en Afrique, toki na bavisa bien, bamusicien bazongi mpe pepele ya te. Na bamusicien mosusu, boki beta concert mo, boki na ndenge moyibi, boki na bavisa ya bavisiteur, boza bamusicien, bokomona bakangi bamusicien, bato ekomi bango basala baintervention, babiloko wana eza bien te. Na kilo ya artiste, na place oyo bozoluka, il faut kolinga koorganiser mpena hiérarchie na bino ezalaka bien. Toi, tu étais témoin auriculaire, il faut voir, hein, avec les yeux. Lelo so leader na bino aza. Na batournée asali lelo, omoni ke baplein asali kuna ningisi. Mais baplein yango, tozomona baconcert abeti oyo mo ozotya, ozomona mpiaka te. Lekecu wana complexe kole mpieko ezalaka na Bandal. Pena na bambongo na bajeep nde bazongi bamusicien kosala tournée na Amérique te. Tournée na Amérique, ça veut dire omoni eza lokola yoka, non, zela, eza lokola. Kampala. Te, naye na expliquer oyo kuna tokende kosatisfaire bafanatique ya Ferre Gola. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Esaki bino internet eza na bakolo nango, Lekechu yeyo. Nga nde Nzambe, nga nde mokonzi ya internet wana. Napesi mbote vraiment na bato nyonso balingaka nga trop, lokola ya Papi le Roi, la carte limité, formule ya suka, bilanga yaro. Nabosani suki yabi na kati ya mboka, ezalaka vraiment na gouvernement nango. Okomona José Ndombe Showman, omoni lisusu Junior Musuku prêtre, sans oublier HP Redo wana, ba base ya Papi le Roi. Mpe na lisusu na Chichi Chibola Chibolaski, mwasi ya zola songe, mwasi ya mbongo ebele. Toza toujours wana. Nga Lekecu, natambolaka toujours na actualité, lukaka sika toloki basusa likambo, parce que ndenge makambo ezolobama, ndenge eyindi, bayesinga Lekecu, yo makambo olobaka te, kotina obomaka kaka, elobaka kaka bien na ye. Na tokosola a namoni na mosika na Montréal na Canada, Gastino Mangala babi na Montréal, le 20 décembre tokozala wana, eki mobimba ya Congo Liziba TV. Lekecu na bino oyo bolingaka mingi, vraiment on est ensemble. Naza na Tracy Yeleza, babi akomani porte parole, ayaka journaliste, azosala baémission ya Bakongo we basoki soki Paka Juma, lelo akomani porte parole ya Ferre Gola. J'ai des nuances, tokosola na ye, toyeba nano makambo yango ezoévoluer ndeni. Il paraît ke balobi mpe tomonaki bavideo mpe tomonaki bafoto, makambo ezali entre soi na Tracy. Tracy, boni? Ouais, bien, leke tu leke leke, Congo Liziba. Na rectifié comme ma place bien comment porte-parole. Ça veut dire nga na presse présidentielle, tout ce qui est touché presse, en tout cas, ils ont la charge pe yanga na kati pona parmi bato ba na équipe ya communication, naza na bato ba travailler nanga lokola ba caméraman, ba tout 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 wana. Alors ba émission nanga pe ezali, Paka Juma ezali, na stopaki yango mpo tolamba billage esika cahier de charge ya sika, mais feeling déjà yo mozomona télé réalité ya Palzori na Molière. Donc mais soki mpe ezeli omo mpo toloba na internet, et pourquoi pas kosala yango, mpo soki tolobi te na kolobela biso en terme eza mosala nanga, il faut toujours kosala yango. Donc voilà quoi. Kosala yango, mais lokola papa avant mpe likambo yango, kombongo ekita, ayokanaka so te. Non, kokita déjà ndenge tofandi no, tozosala émission, tosola Ferre Gola, mais moto aza na succès te, basole ndenge bato baotala biso awa, nayebi ke tosala autant de vues. So tozosola yango, c'est parce que bayebi ke wana Ferre Gola. Donc kokita, je ne pense pas wana mpena faut orectifier sous place wana. Mais monsieur ba kolongwa ba petit ba yokana te, monsieur moko alongwe, alongwe concert. Lagachu. Concert ekoma na mpasi na orchestre na bino, production ekoma mpasi, banzembo ozobimisa après 6 mois, après 2, après 20, après une année. C'est quoi ça? Bah, Déjà vacances au concert so eza mpasi. Tobeti au moins 5 fois, tobeti au moins 5 fois na vacances oyo déjà. Parfois yango tomoni bino te. Mais baconcert mosusu eza ya ba moins cher, tokobeta yango te. Tobeti na Beni le Visionnaire, tobeti na Pullman, tobeti deux fois. Baconcert privé, tobeti troisième concert na Cité du Fleuve, concert ya basénateur nde bamikonzi balekaki awa. En tout cas, félicitations mpe na grand prêtre Alexis Tambwe. Et puis toyei kobeta susu na Cameroun, auti Cameroun tout à l'heure. Et puis toza na batourne ebele ebele, toke malembe malembe. Donc okobeta concert te, ozwi 5000 $, obeti concert kaka boye. Donc voilà. Voilà, namoni babi Chichi Chibola Chibola ski, namoni bi likambo ya Cameroun, Cameroun, hein? Ouais. Cameroun nango oyo osala mpiaka te, yango tokomona bafoto nani Fredi azolekisela biso wana, likambo ya mpiaka. En plus, natangi bacommentaire mosusu, bayebi Ferre te, batikala koyoka ye te. Papa Herve alingaki bacharge ya bongo ndenge nini? Fally Ipupa Dicap la Merveille, the King, oyo atondisa oyo kutu baya ebele, c'est-à-dire ke na babillet kutu esila kutu. Omonaki papa Herve alakisi biso soni oyo nga nayoki, nazokoka ata kosala analyse te mpo nabeli mbala moko. Omona piaka oyo papa Herve asalaki, c'est quoi? Abangaki makambo te, mpona nini? Nasepelaka na Leke mpo okenda kopuiser bainformation na source. En tout cas, nasepeli mpo Congolais azalaka ennemi ya Congolais. Congolais alingaka ndeko na ye moko aévolue te. Yango il y a beaucoup de chanteurs au Congo qui se prennent pour des kings mais incompétents sur les rings. So batie mpena na ring mpena bo akobunda mpena te. En tout cas, Cameroun eleki tellement bien. Leketu, ngai nalingi oyeba bato basala mpiaka, oza baimage na bango te, yo journaliste. Eza bacommentaire ntina. Te, mais oyo ya biso te, ya biso ngai na ye na baimage na biso. Est ce que oza na baimage ya baconcert bato mosusu babeti? Nga aza oyo ya Ferre Gola oyo asali mpiaka na kati kuna. Okolakisa ngai image yango. Yango ezoleka déjà. Oyo na otala wana. Oyo ya mpiaka wana ta. Mais siko nga oyo nga nayeli yo 16 personnes, est ce que otala plein oyo ezoleka wana? Leketio, tobeti concert ya liboso ezalaki sur réservation, 200 $. Nasali nini? Na Bukaru Lodge, 200 $, plein, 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 babillet esila kuna. Napesi ku mbote na petite nanga Beniti Eleza. Et puis deuxième concert toyei kobeta na Palais des Sports. Image oyo omoni wana eza image ya balance. Ntango baba balance, bamisu bamisombela ya billet, babanga baozanga baplace ya liboso, nde moni bakotaki wana, bakiti ezalaki non vite. Et après sikoyo na concert, tala ndule, tala ndule. Et puis elomo epangisinga kutu ntango Palzuri azoyemba Carabiniero, donc chef d'armée, les gendarmes. Ntango azoyemba, garçon moko akoki te, alinga simba Ferre Gola, pression eleki, amobende ntina makolo ite ti ezoya boye. Déjà azosupporte te parce que la voix olympique, ntango azotransmettre, bato bazosupporte te. Et puis toya na Cameroun, bayebi ye te, mais awa baoyemba langue nini? Lingala ti. Peut-être moi quatre Congolais. Nzembo bazoyemba wana. Quatre Congolais bazalaki na mpo tomoni mpe. Mais nzembo bazoyemba wana eza nzembo oyo ya Ferre Gola, non? Connaître que Fally asala plein koleka ya Ferre oyo basali, mpo tomoni te. Mais nabi ya kasi plein ngo bato baotala, baomona ti oyo baotala, baomona plein oyo baotala. Oyo tobeti na Kingasani te, Kimbanseke te, tobeti na Cameroun. C'est-à-dire Ferre Gola akendaka kosala liboso promotion ya album ne ya 2006. Ntango asalaka album na liboso, concert ya oya kobeta nde sikoyo concert. Imagine nde balukaka ye na Cameroun, ye mo ozomona image ya accueil nde bayambi ye na Cameroun. Mwa cinq journaliste bazobayaki wana, bafoto zomo ezoleka. C'est-à-dire omoni ya neti nga nasalasaka na leke tuna tiki na nga, na préféré na nga nasali ka émission na yo li natambola tambola partout. Bino bato afe bondima te, mpo ani? Tondima ke Concert ebetami piaka. Mais piaka, Miso bayebi ya biso ya Congo eza Koffi Olomide e Fally Ipupa. Bato oyo oloba bayebi wana, omoni piaka basali ese bolobela yango te. Toswano makambo ya Ferre, tozokende toswano likambo ya mpiaka. Ntango boza bato bozala na artiste, bozoyede artiste te. Par rapport ya Cameroun oyaki so ya Rwanda, na Rwanda kuna, so Rwanda na bino kuna, pourquoi bopekisaki ye te? Ya Bopekisaki te mpo wana akende. Ya Cameroun? Non, mais Cameroun ezali concert moko ebeti tellement bien. Nga nalinga namema o na bapreuve tangible olie tosolola lokola bato oyo baza na professionnalisme te. Totie baimage oyo, image oyo baotala wana, baomona plein akake. Concert ya liboso omoni wana oyo Palzuri ayati bleu ciel, oyo baoillustre wana, 200 $. Deuxième concert ezalaki 10 000 francs CFA. Na badollar na biso eza lokola ba 20, ba 20 $, ba 15 $. 5 $. Ba 5 $. Te, okende na Brazza, Brazza ya donc 10 $ ekozala na ba 6 000, ba 6 000, donc ekozala ba 15 $, pembe na ba 20 $. Donc en tout cas, bandule eleki tellement bien, bamusicien base comporté tellement bien et puis makambo nyonso eleki bien. Mais remercier mpe Bacamerounais nde bayami Palzuria et puis bapesi ye même bâton de commandement ya rumba congolaise. Bapesi ye bâton ta image oyo yango, bâton de commandement ya rumba. E banzembo oyo bayemba o ndenge Kongola alingaka polémique ya bato mosusu ya Leketu, alingi batiaka ye liboso, ye liboso. Yango napesi félicitation na Inos B. Nzembo na asali wana eza mpe bien, courant nango apa tie taba eza mpe mabe ta. Yuma no kaka te, yuma no kaka. Awa babeti concert plein, yo ondimaka te. A moningaki asali makambo bien, ozondimaka te. Nyonso balobaka yo Congolais amuta mabe. Mais faut bondimaka kaka, toyebi ke bolinga bino kaka kose défendre, olobaka bino. Te, tokondima lelo, tokondima lelo. Bato ebele balobaka Tresi na Marka uso boye na TV, bolinga kolobela makambo ya peut-être ya intel, mais babosanaki baleke tu batuna na biso yango. Ntango otuninga mpe, faut na justifier leke tu towana na kina badaju babeta awa, Maître Gims abeta awa, bato ebele basali musique urbaine, soit disant bato mosusu mpe bazosala oyo babengaka musique world. Musique world eza musique oyo ezoregroupe baethnie, mais musique internationale eza musique oyo ozoyemba na balangue ebele. Yango tosali mpe na Black Box. Sikoyo na album Black Box, bato bacomprendre penaki donc ndenge mpena Ferre Gola ayembi mpenza, ndenge atamboli. Et puis album na biso Premier Soin, ndenge ezoya, bato ebele baobanga. Omoni Congolais azalaka mpena peureux. Namoni mpena place oyo bapere bamonanaka. Bobeti concert na bino, esali mpiaka, biso tokipe te. Mais na baartiste oyo bakenda kuna na mboka wana, bozo reconnaître ke moto aza nzambe na bino oyo atondisi Efali, moto oyo abeti ke. Te, mais concert eleki bien, ezaka ya Ferre Gola. Donc concert eleki bien ya Ferre Gola oyo tokendaki na bavisa bien nano en Afrique, toki na bavisa bien, bamisien bazongi mpe pepele. Ya te na bamisien mosusu boki beta concert mo, boki na ndenge moyibi, boki na bavisa ya bavisiteur, boza bamusicien, bokomona bakangi bamusicien, bato ekomi bango basala baintervention, babiloko wana eza bien ta. Na kilo ya artiste na place oyo bozoluka, il faut kolinga koorganiser mpena hiérarchie na bino ezalaka bien. Voilà, naza na preuve moko boye. Motu moko azalaki kuna, Camerounais moko, akomelaki ngai kaka makambo ya Ferre Gola. So olingaka preuve ezala a na Congo Liziba, zela tozoluka, il faut tolukaka mpo boye ezalaka bien. Toyoka. Tania Mabedi. Toyoka afinga na kofinga. Toyoka baaudio, nayebi ke Fredin soki okotiela biso baaudio wana. Oh, salut Lekechu. Comme toi, tu passes toute ta vie à faire les émissions sur Fally Ipupa en disant que ces musiciens, on les a arrêtés à l'aéroport. Dès qu'il revient, tu dis à Marc House qui continue le travail, qui continue à insulter Fally, qui continue à insulter Wera, qui continue à insulter Kofi. Ça va payer, ça va payer. Partout où ils vont aller jouer en Afrique, ils vont taper poteau, un gros poteau. C'est le poteau qu'il a fait au Cameroun là. C'est le plus gros poteau de tous les artistes du monde. Le plus gros poteau qu'il a tapé. Fallait tuer le palais de la culture du Cameroun. Il a tué ça. Lui, il est parti là-bas, il est parti taper poteau. Dès qu'il rentre de Kinshasa, il envoie Makaous. Allez, demande-moi encore Fally, demande-moi Kofi, demande-moi Werrason. Voilà le travail. Le chien aboie, la caravane passe. Wana Camerounais mo oyoki alobi, parce que ngai émission nanga batala yango monde entier. Camerounais abengi nga, asaleli nga audio, alobi: "Leke tu imomoni sikoyo bokotia tembe yango ti wapi, Tressé?" Lekachu. Nyonso olobi, Camerounais ye moko asaleli nga audio. Lekachu. Pas même 100 personnes Ferre Gola asali kuna soki na Cameroun nango soki. Lekachu alobi na wana ebandeli: "Tu passes tout ton temps à insulter." Aza fanatique ya motu wana, aloba malamu te. Abandi na kotake na Lekechu ke yo ofingaka peut-être artiste oyo alingaka, mais aloba malamu ya motu wana te. Lekechu, totanga bato 1, 2, 3, 4, 5, 6, misapi kolemba déjà, c'est plus de bon. Tala bapublic ozomonana. Et puis alobi Bacamerounais baa na kanda mpo bafutaka bango bien te. So Bacameroun bafutaka bien te, boya pa artiste oyo bafuti bien, batya ye poids ta. Congolais na Africain tozaka ndenge moko a, parce que toza na po moko. Namoni mpena ke motu pena ya mo ozosala bien te. Ya Camerounais nofingi moto esala. Même image ozomona, mon frère, là je vais te dire là que ta tête ne fonctionne pas bien, hein. Ta tête ne fonctionne vraiment pas bien. Faut bien regarder. Tu étais témoin oculaire avec ton français là-bas. Toi, tu étais témoin oculaire, soit tu étais témoin auriculaire. Il faut voir, hein, avec les yeux il faut voir franchement. Po nous les tozomona awa yango oyo, plein yango oyo, bato bango oyo bazoyemba bango, toloba na langue nini? Toloba na langue nini lisusu? Napesi mbote esu na sele oyo scram. Et puis bon vent na yo. Azoloba na langue nini? Yango nyonso oyo abengeli biso, asali biso, c'est-à-dire ezaka lokuta bozotya. Non, mais lokuta na ye lo bapreuve tangible na ye lo nde bayamba ye Ferre Gola. Ata ebele, Ferre Gola ata ana kini ezopesa te. Mais oyebeke biso osali album, album na biso ezwi ya 2 ans sur le marché, 2 ans et demi. Bino soki ocontrôle album, album ebele ya bacontrôle kutu etelema. Mais nalobi baalbum oyo eza kutu récent ti lelo, banzembo na biso ebetaka. Yebisanga nzembo nini eza na ampleur koleka banzembo ebima loka bacourt circuit, bajugement. Banzembo mosusu eza basuccès éphémère. Banzembo mosusu leke, tu laisse-moi te dire, nalobi banzembo mosusu eza, oyebi, artiste atikaka bachef d'œuvre. Lelo Ferre Gola na piste, banzembo roi babeki, bavita imana, bavictime d'amour, baobina banzembo ya mutu oyo ozobule na mutu na baoyo Cameroun wana azolobela bachef d'œuvre na atika eza neti nini oyo mpena ti lelo album esali. Bato mosusu basala nzembo mpona génération juvénile, bana batani ya mabeli bakoya lobi, bakoyoka yango un mois, 2 mois, 3 mois, esili nango. Donc omoni Afrique ozaka, nayebi te toloba na langue nini, eloba na boketu peuple nini oyo bazoexpliquer bango bazocomprendre te, totie image bozocomprendre te, peuple nini oyo, peuple nini oyo? Voilà, mais bosalaka makasi déjà. Non, déjà c'est bon mpo na biso, c'est bon, tozokende dans les bons, sauf que tolinga mambo koloba te. Ferre Gola, c'est une personne placide, alingani bamakelele ebele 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 te. Yango nayebisaki yo te, badaju bayaki ya bamaître Gims bayaki abete na bachar club ka musique urbaine wana ti sikoyo. Musique urbaine wana sikoyo, baartiste oyo basali musique urbaine lelo babeti char na baannonce ya combien pleni bomoni album wana ememeli bango batrophée combien? Nga nalobaka toujours, mieux vaut une présence, une absence justifiée que une présence nuisible. Malamu nafaa na mboka na nga, nasala effort mpona koma vie eza kokende maleme maleme. Leke tuna napesa exemple nao, nga nayebaki oyo na bachaîne mosusu na bakarine Mokonzi e napesi ye kutu mbote lelo mpona anniversaire nanga mpena video moko akafu asalaki. En tout cas lelo tomoni okomi na Congo Liziba, Congo Liziba mpe soki tomonaki ba 7000 abonnés ntango lelo ekomopesa. Ça veut dire la vie, c'est la ligne du temps. Il faut komata malembe malembe. Pourquoi bolingi bobrise baétape mbamo tokoma lelo au sommet? On se croit au sommet alors qu'on n'est même pas arrivé au pied de la montagne. Yango lelo omoni bosamba mpo bowelela bokie kuna complexe scolaire Fwilu. Tala, tala mpiaka oyo moto tiango wana, tala mpiaka sikoyo neti boye nde nango azolobelango. Soki eleki ti alobi boye auta mabe. Na batest ya sida kuna bokende Canada. Bon, déjà omoni Canada eza mpona déjà omoni. Mwana bino ozaka toujours na tembe kaka. Te, tokosatisfaire eloko nyonso eza na temps. Nani na kini nani? Nabia eloko nyonso eza na temps. Kokende satisfaire bato baa na Canada baa différent te na bato baa na Bunia. Bientôt la Canada, osali bapasseport mabebele, mais ti sikoyo resta malonga. Nani alobaki na yo na émission? Nani? Bolaka bato bozokende Canada, boleka émission na marque Canada, on arrive boye boye. Neti nga na ti toyebi ke bosasa basali batest ya sida. Nabi neti nga naloba nanu te. Tozala na tout moment sida kuna na orchestre. Mais faut moto azala bonne santé posa test ya sida te. Mpona neti nga funa yebaki naza bien nde nabona bien. Mais sikoyo ti lo bozokende te, point bakanga mpe bato misusu. Nalobi ya nde toza boye, toza na baparcours ebele, calendrier na biso eza bien classé. Emoni Cameroun, mambo esami na Cameroun, ntango eleki bien, bato nyonso bamosalaka baboma campagne ya mabe. Oza artiste oyo oluka oyo avance, alors tala no mambo ya carrière no, bamusicien no bayebani te wana, bunda bafasi na bango eyebana. Nyonso tomoni, même Ilunga awa omona plein, mais mona baorchestre mosusu omonaka leader ye wana moto abimi, bamusicien ata moko bayebi ye te. Sikoyo va et revient bosalaka wana mosala nango nini? Elelo so leader na bino aza. Na batournée asali lelo, omoni ke baplein asali kuna ningisi. Mais baplein yango tozomona baconcert abeti oyo mo ozotya, ozomona mpiaka te. Leketu wana complexe scolaire mpieko ezalaka na Bandal. Pena bambongo na bajeep nde bazongi bamusicien na ye. Nalobi ya jeep eza nango bien matériel. Awa tomoni kirve na pale opala sika. Leketu, est ce que yo ozolobela yango? Bato nyonso ebele ya YouTube bakendaka ndako moko boye na Lemba, ndako moko aya chez yo te. C'est-à-dire biso toya bato moko boye tolobelaka babien matériel te. Déjà baville makambo tout, camion kutu nakota kutu orchestre na camion. Eza biloko moko boye, babien matériel wana kolobela yango te, parce que les tonneaux vides, ce sont les personnes qui font trop de bruit. Eza bato bana rien. Neti biso toyebi ke toza capable ya kosala makambo ya bien. Cameroun eleki bien, oyoki biso toleki na batv, toganga bango moko nde bazoloba, bazobanga tellement que vent ye makasi. T'as une image jeune olinga simba Ferre Gola. Imagine un peu la pression que Ferre Gola azo partager na public ne bazoyemba nzembo ya Ferre Gola. Mais ya culpa nzembo ya Ferre Gola, mais bayebi ete selon bino. Poni Kongolo koza motema mabe boye. Na Camerounais, hein, les Camerounais là qui viennent parler là, hein? Les Camerounais, je te pointe les doigts. Dans live. Non, respecter bayambi bayambi Ferre Gola. Non, mais omoni bato ebele. Toloba oh déjà eza omoni respect artiste problème. Te, omoni respect ezala réciproque. Respect ezala réciproque. C'est-à-dire ntango odiffuser information moko ya bien te, respecte yo mpe te. C'est-à-dire ya mo photo mo photo mipesa moi qui respect mo nga mo mpe na milatisi yango. So namoni o respecte nga te, na mipesi no respect mpo yo mo mpo banga nano. Donc à part wana, donc nako remercier Bacamerounais oyo tout baapoli oyo baza bien, bayaki wana, elekaki tellement tellement bien. En tout cas bamusicien base comporte bien, bamati bien. En tout cas lobi déjà baza na Kinshasa awa et puis tocontinue studio na biso mpona premier soin et Black Box, album international. Nayebi si oleka tu banzembo eza na album wana, nayebi te. Elongola nde. Banzembo eza na album ya Ferre Gola. Contrôle eza na makambo. Banzembo eza na album ya Ferre Gola. En tout cas ngai nakomolinga na ngai so naye na TV, naloba mingi te. Toye na baimage, totie neti boye oyo afinga nde na commentaire, mais miso no ekufi te, ozotala. Merci. Merci déjà bato bayoki yo déjà, mais olodimaka mpe so bopoli bopoli, soki boganye boganye, eza problème te. Okopesa message nini na bato balingaka mingi pa Zuria? Message oyo nakopesa na bato balingaka Ferre Gola par Zuria. Osala tourne na Amérique te? Tourne na Amérique, ça veut dire omoni eza lokola yoka. Lubumbashi. Non, zela, eza lokola. Kampala. Te, naye na expliquer oyo. Kuna tokende kosatisfaire bafanatique ya Ferre Gola et toti Cameroun kosatisfaire mpe bafanatique ya Ferre Gola, tokende mpe États-Unis yango mpe tosatisfaire kaka bafanatique ya Ferre Gola. Tomona yango lokola ekomi eloko moko boye oyo eza lola te. États-Unis euti Dubai awa, Dubai yango eza nini? Oye ato ano na kina awa. Euti Chine. Outi Chine, voilà. Ndenge moko mpe kaka na États-Unis yango mpe tokende tobeti concert. 8000 km Dubai yango, Chine yango. Tokende tobeti concert, tozongi na Kinshasa, toke mpe Paris mpe tobeti concert. Babiloko oyo nyonso eza mpo bafrère na biso bacombattant. So nayebi ke bakobongisa. L'artiste efali ndeti lo asoulevé likambo oyo ya 2020 na février obeta na Bercy, esaki ezala. Eza mpe kaka likambo bien soki concert ebetami kuna, eza bien mpona baartiste, donc toboya te soki concert ebetami. Eza bandaka makambo nyonso liboso mpo bino bolanda parce que nga napesa toujours exemple oyo, Leketu. Ntango yo ozalaka, bapopole Mokelenge bala kosala na TV. Lelo sikoyo popole Mokelenge lokola azalaka, yo koexiste te. Manda tie lelo koexiste te na internet, bamatika songo bazalaka. Au nom de Jésus, nini toza émission oyo besango ozala baba. Merci beaucoup. Donc ça veut dire que chaque chose a son temps. C'est écrit même dans la Bible, dans l'Ecclésiaste 3.3. Chaque chose a son temps. Bazalaki le tomoni babina file mpe bakoti bakobi mondibu mpe baye. Félicitation na bina file te, bina file asali mosala na ye, félicitation na ye. Puis félicitation mpe na maestro Fabro Fusible, félicitation mpe na Pomba Déplique, nayoki nzembo ne mpe eza bien, félicitation na Inos B Balume. Donc voilà, basali mosala na bango bien, tozondima, mais ya biso boli kondima te. Ndeti nayambaki émission moko boye, Robin ali likambo ya bavie nde eza makambo asali plus de 1 million de vues na YouTube. Nakopesa exemple moko: Chris Brown asalaka 1 million ya pamba, baprimaire. Mponi baartiste congolais na biso basalaka ba 1 million, ba 4 million, baprimaka bango te. Mpo ani ozongi ya Chris Brown asalaka 1 million ya pamba, baprimaire. Wana kala. Kala. Sikoyo motu mosusu amona 4 million, mundele ayebi ke oyo robot, oyo c'est acheté, oyo eza bavie réelle. So onyoko akosomba bavie kano kaka malonga te, palepale te, nayebi te. Siko congolais olika ozalaka liboso kaka apparaître kaka vie onga yango wana kaka. Leketu oloba te, camion malonga te, ndako ya malonga eza te. Wana monene na Lemba. Lupango na ye, félicitation, lupango na ye. Ezokufa olerisi ezotonda nyonso ye na Lemba kuna. Te, lupango na ye, félicitation, félicitation quand même. So asombi lupango, félicitation. Mais à titre d'information, je ne pense pas. Ah. Elle va fournir effort. Ne pense pas. Je ne pense pas. Tu ne penses pas. Mbote mingi na Yvette Kalombo. Mbote mingi na bato tout bapensa na nga le 10 août, bapensaki kosouhaiter nga ba joyeux anniversaire et na remercier bango. Ba vidéo ti lelo ezosila te. Et puis bolingo bozala yango mpo na nga, namoni eza tellement énorme que nakopartage yango na bino na télévision te. Napesi mbote na Big Boss Costa Couleur, anniversaire ezali sponsorisé. Mbote mingi na petit na biso toproduit Rebotilo, Rebo ni nani nani, Rebo ya Ferre Gola TV, petit mpe asala ivene mpe plaisir. Napesi mbote na Ael Nito Manuel, napesi mbote na Junior Kimvwanza, le Parisien Gilois, napesi mbote na Yani Kayenga, napesi mbote auti obala, mais uti oleka déjà mwa temps. Napesi mbote na mon ami d'enfance Don Faeta. Napesi mbote na DJ Héritier Mietete, Tania Mabedi Neymar, KDV Dina Kudivwa Itaga 86, bana Kintu balataka kuna. Et puis alatisi oyo. Te, alata ba basi. Ba basi donc. Nga deya ba makambo na yo kuna yo. Te, nga deya na bato ya makasi lokola ba Patrick Triphazé, ba Francis Pondani Disquaret, na na ba Mami d'amour, na zala ba bato ebele na na bango donc fayeta te aloka Davido lèvre nde makambo. Donc en tout cas, bato tout bali bajoindre biso, parce que oyo bacommunication Ferre Gola, bakobenga biso na +243 82 153 54 24. Po toape na studio 82 +243, donc domaine à +243 82 153 54 24. Merci na Leketchou, merci na Palzouri ya Ferre Gola. En tout cas, les images ont parlé d'elles-mêmes. Merci na Et bato ba excusez nga, so lelo na kemwa mabe na Camerounais wana, po il fallait na mipesa discipline avant na respecter. En tout cas, merci na ba fanatique bayebi ndenge se comportaka. Chaîne na bino pe, merci na Leketi Congo Liziba. Oui. Congo Liziba, un grand merci. Bato tout bali batala télé réalité Ferre Gola FG Feeling et puis Paka Juma. Donc en tout cas, merci beaucoup. Merci tout bolinga Kevin Epanda Leketchou, bosepelaka na ngai. Merci tout balingaka Congo Liziba TV et bosabonner ebele ebele mpe bayi mes condoléances na baartiste. Leketchou, Rife Malanda na Orléans, napesi mbote na Bron Kuka na Vance Muluma. Talaka batala. Ah, merci na ba bino tout bolinga Kevin Epanda Leketchou, bosepelaka bi mon vieux Valimbala depuis Istanbul na Turquie, babi le 30 autres na Turquie wana. Tozana pour 10 jours pe na Dubai, Herman Nguma, babi Yannick Pangi, ndeko Jonathan Bolingi, tozala wana le 30, tozala na Dubai, tozala na Turquie pour 10 jours kaka et ça bien. Merci na yo Tracy Eleza. Papa Hervé, tozala na posa na posa mino kozwa critique moko boye nano ozwa te. Déjà nga natalaka baanalyse na yo, natalaka baanalyse naolela Jazz Kavulu aza te. Nalingai nasala. Et puis Jazz amwa mabe, tozalanga na ye na yo, mais Jazz aoke elobi aloba te. Donc, babomba kaka, c'est normal, hein. Abomba kaka, bon séjour. Et puis bon séjour na nous rappeler na Belgique. Ouais, nous rappeler na babi ya sala nde aya alia kongola basusu na biso, ba baloso na biso, alia lenzo lo okende na poto. Azizisi be likambo yango. Biso to boma yo lonora. Ba bon séjour na mais poto ngasi. Mais boy Karine Mokonzi te. Obwake trop, mais bana Canada bazelanga le 20 décembre na ozala wana, circuit le 30 oyo. Maroc, grâce à Papi le roi, la carte limitée formule ya Soukabila. Ah OK, kuno leki tanya mabedi. Ok, ka osala mosala ti so mponi bakokomisa ngo complexe moni voyage eza loko mwa grave. Merci beaucoup. Baproduction, oui, mais ko mpona production te lokola babenga na États-Unis na néglige bato ya Kingasani, c'est le même public. C'est trop choquant. Ya moni bampiaka bwaka esala wana bafwilu. Merci de nous Kevin Epanda Leketchou. Abi Kabongo Kasongo, il est tellement mignon, il est tellement fantastique. Oso bolinga nga bosepelaka na nga, numéro na nga eza affiché na bobenga nga parce que nazosala émission moi zo déjà vraiment bien te, mais tokosala ngo toza posa Papa Hervé oleka na Congo Liziba TV parce que oloba po Papa Hervé trop timide, mais il faut loba. Poso oleki te biso semaine tokolalela kaka yo si onayebi eloko nde kosala so televise, mais tosepeli vraiment, toza wana vraiment ki mobimba ya Congo Liziba TV e na mwana assistante ya Tania Mabedi Neymar, motema Manichou likambo Manichou alenga bashu mingi ezoki na ndako telema bashu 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 bozo atyango na kati ya loso shuleng e tomonani la prochaine na nsima kamera Fredi Soki beno Don Faeta fi bambembo kaka nde ezala lisupa. Oh Dieu vivant. Oh Dieu vivant. Est-ce que okokoyemba bongo osisi yawe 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 etemba? Tika nini te mofi. So tika no fi. Naoka deja mambo asala Quand je l'invoque, il m'écoute, il a rempli mon cœur à tel point, je plus des doutes. Quand je t'en que je garde. Mwamba. Nasolo lembisi na suka. Bomisa koganga wana. Koganga wana. C'est bon. Donc, ça va. Oui, expliquez. Oh Dieu, mon cœur soupire après toi. Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Oh Dieu vivant. Oh. Salut peuple de Dieu, c'est le groupe Cœur d'Adoration. On est en plein studio avec un projet qui arrive pour bientôt, un album. Donc on est là, donc préparez-vous déjà. Si Dieu nous permet déjà d'ici mois d'avril, vous aurez peut-être des clips. On est là à une séance d'écoute, on écoute ce qu'on vient de faire là. C'était la dernière séance pour la prise de voix. Là, je vois Théo est là, AG est là, Maman Ro est là. Bon, les autres ne sont pas là, mais c'est une grande équipe déjà. Et votre frère Freddy aussi est là. Donc, soyez vraiment patient. Votre album arrive. Nzambe tokolonga quoi. Oh Dieu est bon quand je l'invoque, il m'écoute. Il a rempli mon cœur à tel point, je plus de doute. Quand je tombe, mon Dieu me relève. Juste, peuple de Dieu, on voulait simplement que tout transmettre bino message eza important pour ce moment, vous dire qu'on est vraiment prêt, on est chaud, on travaille sans lâcher, sans se débarrasser de notre énergie. On a vraiment mis cela en disposition pour assez que et permettre biso tosala vraiment quelque chose de bon. C'est juste pour ça. Salut peuple de Dieu. Nous sommes toujours là na kati ya boulot ya Mwanzambe, car la Bible dit que elanga eza monene mais basali baza moke. Mais nous, nous sommes là en train de préparer, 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 préparer encore la nourriture pour Natango. Nous ne sommes pas pressés. Je sais que vous aussi vous avez pressé, mais je sais que tant que Bima, nous sommes convaincus par rapport à ce que nous avons fait. Et je crois à notre Seigneur qu'il va toucher les âmes et il y aura vraiment aussi la délivrance, il y aura aussi plein de choses, la bénédiction, car la Bible dit que vous me servirez et je vous bénirai. Je sais aussi que si le Seigneur entre dans ta vie, c'est là où il y aura une transformation. C'est pour ça qu'on a chanté Mon cœur soupire. Mon cœur soupire, à tout moment j'ai besoin, j'ai soif de mon Dieu, j'ai soif de ce Dieu qui m'a délivré, qui m'a sauvé. Que le Seigneur vous bénisse. Oui, bonjour tout le monde. Nous sommes là, on travaille pour l'œuvre de Dieu. Et j'ai pas beaucoup à dire. Misala nde belé, misala nde lobare belé. Donc à bientôt. Merci. Donc toza vraiment là au four et au moulin. Tozo bongisa mwa eloko mwa mpona peuple de Dieu. Donc soki olie liloba okozala sauvé. Donc album oyo bokozala délivré, bokozala béni, bokozala guéri, parce que le nom de Jésus sauve. Mon cœur soupire eza parmi l'une des chansons oyo ekopousse bino boye basusu koluka Nzambe na profondeur, kodésire Nzambe wana, parce que sans lui on ne peut rien, sans lui tokosala eloko te. Que Dieu vous bénisse, le groupe Cœur d'Adoration. Oumela Design, une agence audiovisuelle multiservice. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.